bana nzambe bandeko balandi ya de la foi TV mbote na biso mbote esika ezwami bino tokomisika na tango ya matatoli tango ya batémoignage oyebi soki nzambe azosalela yo il faut o témoigner nazanga moko te naza na mama Gisèle Kankolongo. Bonjour maman. Bonjour Parabi. Bonne santé. Nangola nzambe. Soki nzambe asaleli yo il faut otato la bonne na nzambe, n'est-ce pas? Oui Parabi. So nzambe osala malamu il faut panda sanga Yesu Masiya Nazareth. Témoignage ba bomba te. Biso na sese to ba to bomba te to panda sanga Yesu Masiya Nazareth. Ke ba sanga zebeli. Mutu so azana ba sanga mususu. Ba di le prêt tangu ba bikisaki bango na maladie. Bakendaki kasi moko ayaki na sina reconnaissance ya ko panta sanga Yesu Masiya Nazareth atato la bolamu o Yesu asaleli. Donc témoignage za na mo mabete. Non. Bartimée moni batuni Bartimée nani abikisi yo. Batu mususu bazotuna nani abikisi pona baluka bayeba nani ayebisi bango. Na yaki kaka mutu abikisi ngaka kutu na kipe komona ete. Attends, je m'en fous. Azalanganga, Azalandoki, je m'en fous. L'essentiel pour Nabiki. C'est ça. Oh, ça c'est très bien. Jésus-Christ de Nazareth, Azalin Zambe, Oazeko Salakat Nabiso. À chaque fois, tu as une prière à 12-14. Chaque lundi, tu en étais à jeune, Nzambazo Sala. Nzambazo Sala paradis. Nabakit Nabso à CPP. Le monde a maman à 6 heures. Nzambazo Sala. Donc, tu as un culte des pouvoirs et des puissances. Donc, Nzambazo Sala, ma kamami na femme de la foi. Femme de la foi. Na culte na biso ya Codef chaque mercredi tozaka awa elongo na bandeko to pona ke église te lingomba nyonso bayaka to bondeli elongo na mosana nzambe le pasteur Jean-Paul Mata l'homme de la foi nzambe azosala. Nzambe azosala to kotatola ndenge nini ki azosala soki to lobité. Nous allons présenter quelques témoignages et to trier ba témoignages eza ebele to ko kotal samno nyonso te kasi to ko trier ndambu. Lokola témoignage mona oka lelo et ko fortifier ngal lisusu. Pour témoignage, ndenge témoignage édifié Kamutu, témoignage que ça sata soni, peut témoignage état la que Yesu Masiya azana bomo. Témoignage peut eza évangélisation. Ah oui, ezana mutu so azana ndako ata déjà battu. Dans un monde ndeti maladie na nzamba ko sala te. Mais so yoki témoignage atali oh nzamba zo biki sa sida. Nzamba zo kangola atali sko ya yemo maladie moko boye. Nzamba ko sala te. Ah. Jéhovah Rapha, les dieux de la guérison. Jésus qui Nazareth maladie nyoso abiki saka. Problème nyoso azali kolona onkombo na ekaka. Ndenge epesa mele biso utalola na mabele pe na sena mabele kombo ezali kola ba kombo nyoso. Ezaka kombo Jésus-Christ de Nazareth. Oyo to sambelaka awa na serve c'est le vrai Dieu, le véritable. Obiso to benga ki le grand roi, le grand vainqueur de Golgotha, Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Lelo to gozo matato lebele lokola témoignage nino simbagi. En tout cas, nzambazo sala mama. Nzambazo sala yo muto komi na suka, yo muto espoir esili yo. Nzambazo sala parabi témoignage o tozana ngo. Lelo to ki ba témoignage tellement ebelé. Mais tozana témoignage moko oyo mama moko atatoli makambo nzamba salelié. Non, Jésus-Christ de Nazareth azana bomo. Parabi ozo imaginer moi sina zemi. Moi, si nazemi toyebi ma passe la différence il y a 2 jours toyoka pe déjà il y a minutes toyoka mais il y a 1 mois et demi parabi nzambe kam to sa maramba boy il passe à 1 mois et demi 1 mois et demi na kata libumu tandis que il passe à moko sa bima qui déjà azana couveuse moko atikali na kata libumu sali 1 mois et demi il passe à mso botama na wale botama après 1 mois et demi donc muninga na komi 1 mois et demi allié avec Kobotama. Parabinzaro Samaramba Boy, Ezaka Nzambi. Tout le monde a témoigné. Donc, Azan va se dire ma passe. Aboti Moko, Moussou Kobotama, 1 mois et demi. Et puis 1 mois et demi, on a un accord de moi, les tickets à Liboum, plan 7 ans, il y a moi, on a Liboso. Et bimité, à ce temps, on a Liboum pendant 1 mois et demi. Tant que Bota, il passe à Moussou, des nions sont et Sénini et Bimi. Nana Koro Salabo, les Kelaba Minganga, les Kelaba docteur. Nous avons au Salama Kambabozaka Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth, il est vivant, il est parmi nous, le grand vainqueur de Golgotha. Témoignage Moussou. Moutakufa qui a sécoui. Mais ça c'est drôle, les autres qui l'angaï. Moutakufi a sécoui. Parabi, et on a zolo baba prière, nous sommes les kana kilt na biso.
il faut saisir opportunité wana. Amen. Yo muto zolanda biso partout siko zali ozaka no église te ovanda no landaka kaka na TV mama telema Yesu Masia yebisaki ebosono oyo lève-toi prends ton lit et marche koyoke sika moko il faut tele motambola yo po ya ko kutana na lobiko bato bazo témoigner ya bazaka bato lokwa biso. Amen. Nzamba zane na formule te po kangola mutu to pe po salela mutu to moni mwana mwasi o mama oyo azaki na mwana ne mwana kufi parabi Yesu Masia azali sekwa. Donc makambo totanga na Bible c'est que ça mwana wana ezaka masapoté eza vrai et eza réel. Jésus-Christ il est le même hier aujourd'hui et éternellement. Donc makambo sala na Bible o totanga na kala yango ezo salema tilelo. Nzambe asala na Abraham, asala na Jacob na Isaac, azali ye wana zo salati. Akoshaki bango te. Nzamba ko sarate, biso na sefse to na nzembo to embaka nzamba ko sarate. Amen. Bonso ko sa batakala te bongana ko sa. Ngam dalelo ko sa mali kam. Bato ba komona ma Bible kosa bangoti donc maman oyo mwana na ye akufaki bandeko bozolanda témoignage wana bokolanda ngo tout à l'heure maman oyo amemi mwana na ye tina permanence et sika wapi to bandeko sala prière na biso ya 12-14 et tanga komi na mwana wana ba prier tala niveau kondima bien aimé yom tozolanda biso problème ozana ngo nzamba ko bikisa mela nzamba selo kondima no parabi mosala nzamba ko déclarer maloba so yo ndimi na ote. Dans maloba wana eleka nango bedo ya mutu ya fo ondima maman wana tomba sali prière tellement za ki femme de la foi atonta mina kondima zui mwana na ye parabi akesika vandaka chaque lundi a posé mwana ni wana abantu be sanzambe maloba na vanda omonela nga sacrifice na nga lundi siko tala mwana nga ye alale siko ngai na vanda rapo na sambela ngam na sambela kayo mwana nga kufa boy Yesu Masia so déjà le kondima parabi soko so kange na kondima so sali atondi azarasuna autrement ça la te faut qu'à ça la pour ça. Amen. Donc tellement moi on a présenté qui ba kondima belé Yesu Masia tela bi mais non nangonga muke mwana se nini alamuki wana mwana bozolanda témoignage wana ke na nangonga muke yo lobaka likambo kokisa miti lobaka mbala moko to soka lobi ka mbala moko o forcer non coûter. Merci beaucoup ma Gisèle Kankolongo na olinga to loba mingi te kasi bato balanda matato linde ko yo mtozolanda biso matato li oyo ete ya ba témoignage oyo édifié et puis soit ta makasi et puis soit courage moko boye o lukelongia Yesu Christ de Nazareth Jésus Christ de Nazareth azali kolo ya ba problème na biso azali kolo ya maladie na azali kolo tamsi ya ozanga musala oyo poka na azali musala me Yesu azali kolo na yango ye mtapesa ka misala tolanda moment ya témoignage o bandeko ba témoigner qui mercredi passé on tozonga to ko baliso na biso tolandi kombo na ngandongi zola naye koyokisa Satana soni ezalaki le 4 na 4 mois koko na ngai ayaki kokoya maladi to komprenaki te na kati ya ndako mbamo mwana kangami azopema lisusu te na mbamo tozwi tobandi kobondela mama na ya bandi kolela makasi nga nalobi kolela te ezala na kondima parce que tozali bato ya kondima namba moko mwana zola mukaka te tozui mwana tozui transport oyene awa tant tokomi awa toyekuta kaka bato basala musala na kasende bato ba intercesseur bakoyi kozala awa babite mama kende ka na permanence tant na komi na permanence kuna tobandi kobondela tobondeli mwana ola mukaka te tobondeli mwana ola mukaka te na ba frère tokuta kuna namba moko tant prière esili mwana lamuki te nazwi kaka mwana na lalisi ye kaka esika nga na vandaka na permanence na 12-14 na lalisi ye nalobi nzambe nga na yaka natika musala na ngai mpo nasalaka chef na biso jour ya lundi nyonso ayeba yango ke ngai nazalaka mutu moko nakendaka musala te moi mobimba nalekisa yango awa na 6-8 na ke na permanence na 12-14 tozongi lisusu awa na 16-18 nzambe kanisa ngai nabondeli nayoki kaka esprit moko elobi na ngai komema mwana oyo na hôpital te soko memi mwana oyo na hôpital akokufa na mbala moko nabondeli na ningisi mwana makasi mwana lamuki
ti lelo mwana za na bomoi na on avait beaucoup mis ensemble. Témoignage ami balé mwana ngai ya mwasi baza ba mapasa koma na Nzuzi Esther. Jour ya lundi tozalaki na kati église tozongi na ndaku mwana lali aloti ndoto bazolia na bandeko na ye na kati na lopango tant basisi kolia moko na kati na bango lobike biloko oyo lie oyebi te ke totieli yo poison ye pa lobi botieli ngai poison pona nini alali na ye tango aye kolamuka na ntongo abandi mpe kosala mpe misala na ye asisi mpe misala namba moko amonaka libumu ebandi koswa ye makasi libumu ebandi koswa mwana azolela azokoka te aye koyebisanga lobi mama ta ndoto nalotaki sikoyo libumu ebandi koswa ngai boye nde nini ngai abi te zela tobondela tobondeli libumu esalaka pasi nayebi te nake esa esoba examen nake nasalisa ebe examen bayebi mama salisa ebe examen nyonso nasalisa ebe examen nyonso nakosalisa ebe examen wana docteur aye koloba ke aza na myome aza na fibrone mpe aza na appendicite ngai abi docteur alobi ekomi deja egi mama moye bozonga su ndako ezali te bopesaka mbongo kati ya $50 tosala ye opération ngai abi ekosimba te abi mama lobi ekosimba te ngai abi mpo nayebi na na nzambe oyo aleki badocteur ye wana Yesu Masiya ya Nazareth. Mardi wana tolali butu mobimba nazobondela kaka mercredi to église natikaki ekutu na ndako azobaluka kaka ngai abi landa ngai mpo ngai nayaka na tongo makasi ti tobondeli mpe na suka na toluki papa landu tant toluki papa landu abondeli mpe mpo na ye tozongi ndako jeudi lisusu toye vendredi lisusu toke su permanence tokutani su na papa landu abondeli samedi lisusu aye susu na jeunesse kaka bongo lelo oyo na prière ya lundi kaka oyo ya semaine oyo tangu tobondeli na tongo wana nzambe azoloba na ngai ke esika mwana nga azali simbaka libumu esika mwana nga azali azwi guérison mbala moko tanto bango baye sikoyo na 12-14 nzambe asali ya minene ya kokamwa mwana ngai pasi oyo azalaki nango nyonso na kati ya nzoto na ye esili mpo bandaki komona ezotambola na kati ya libumu lokola moto aza na zemi sikoyo akomi tranquille pose likambo na moto te yango na ye koyokisa satana soni nakumisi nzambe oyo mpo ete asali ya minene ya kokamwa. Comme l'ancien combo Brigitte na outi na quartier 13 na babala Kanza 160 bis. Nga na temona banda met fois. Mais Satan na nzo nga yo kusanga soni me akokate. Na temona ja ata ba 4 fois. Sko touro nde na banda banda 2013. Na banda uta Luanda na ya na bela liboma na Kimambangu. Mais na longona bilamba te. Liboma na ezala ka kote ya batu na koyemela nzambe. Nena bela liboma bongo na mino za Christ pas d'atteinte sala na quartier 4. Na nos Christ da avant la fana mena Christ tranquillisant. Ça meli Christ tranquillisant na kolala te ponge ka okanga na mutu. Na bela trouble mental malada mutu. Tina bana za ka soin bana 2013 2015. Ne ko zonga na Luanda. Ne ko koma. Si vous voulez, maman, sur le témoignage à l'élo, Jean-Pierre sur la Sassan, mwana témoignage kana mukuse na nzambe asale linga. Eto kuma na 2018 na zeko sala registre makasi na koti ndako. Yana bana mona su awate wana na janvier ti na sala ki inane na kata ndako na lia kate na vaka na tina ji. Na konda ki makasi ku na koma esko na komi mwa bien na koma mela mwa ji mwa lipa. Na kena permanence na quartier kati na Kinanga na sona na parla ndo na yaka na prière à mercredi na sona parla pendant na boya na permanence basa lo de na na esprit de mort bando la ndanga to bela ngai na mama nzela mako mama uta ko kunde na mars
ngana ezali profite kufa biso mibale nzela moko mais estimaki te mama akufi aka mama akufi mama mpe naye komona nga mpe naye koyoka bien elo ezali profite biso mibale tokufa mais nzambe aboyaki biso mibale tokufa yango mona eke mais na kala ane oyo ka tozo perdre grand frère na perdre maman na perdre grand frère na perdre petite sœur yango na nga nayebela nzambe nzembo na mokuse ya pèlerin nayebi te so bobetelanga ta instrument na yemaka sur la terre de mon ciel, moi je suis un pèlerin. Je me demande si je vais vécu parmi les hommes. Alléluia, je suis fidèle à la mission. Moi Dieu m'a confié, mon roi m'a confié. Sur la terre des humains, moi je suis un passager. Je me demande si je vais vécu parmi les hommes. Alléluia, je suis fidèle à la mission. Moi Dieu m'a confié, mon roi m'a confié. Quand les jours de mon débat, qu'est-ce que les gens diront de moi? Qu'est-ce que les transports vont laisser? Sur la terre des humains, sur la terre des humains, qu'est-ce que les gens diront de moi? Qu'est-ce que les transports vont laisser? Sur la terre des humains. Amen. Shalom Église. Comme on a Serge Justini, na outi na quartier 12 na avenue Mazi. Bon, mais bino yemba tena mekata réforme wa mukina mbena nzambe. Na bunda kinga moko Yesu na koka kitetango na kutani nayo yasa ezo simba e. Kumisinga awa epona o etikali na ebyo za fidèle. Bande ko Yesu a fidèle. Na moni bola manzambe na vie nanga o ilekeli même ba parents nanga yi. Et na réalisé na sama ko la papa Mayata o ya sala 10 ans 5 ans vie na yezo changer te ndeko. Tala na lukati na yo. Peut-être o tambi sa vie na o bien te. Nga moko na confirmer yango parce que na bande ko ya église de temps en temps ko def kut ko lobate. Mais ba vie wana na tika kina ngango te. Er na yoko za décision ko tika nyonso ko la mimoni sami na vie nanga. Ezalaka première samedi au papa lansaka prière à Baka. Nayaki, car la première samedi wana ko la touchaka ngai na koyaki et kat nanga esprit mo banda ko luba. Esprit wana ezalaki esprit ya tonton mo to banda ko vivre na ye esprit na zalaka étudiante na système. Azalaki na molimo ya serpent et tonton wana tsaka vené moko excusez-moi na bomwasi nanga et banda ko kimisa ba célibataire. Ndeko célibataire soit un mois belé. Mais son mariage o leme ko to poso ko mo ko so marié muso ba kisa bazaka. Namonaki papa sambelaki ponanga papa yebisaki nga leka en délivrance na leka ki na délivrance après délivrance nanga banda pe na 6e classe depuis 2017 na salati ezarara mo ba centre moi mke ba ko bengo ko futa mo de ba lingi na bango te ba stage après délivrance courage à ça stage ya kinga na kota ki ba dossier na hôpital général ya Kinko le CNPP na banda ki stage nanga le 11 mars bandeko troisième papa ndeko le toujours l'été à lycée quoi on appelle ça qui nzambe ko yange kufa na chiffre 3 au FCC quoi bandeko jour msuna la na butu na zomo na papa te mais zo ka voir papa ils ont le balanga fait de l'éternel tes délices il te donnera ce que ton cœur désire na surtout quand tu bena bien nzambe on appelle comme ça nga délices nanga pesa nga pour ça mutema nanga kaka les mêmes butu na liso zo l'autre na permanence zo kumbela papa bilamba papa za ki tera koti atuni ma fille bilamba no zo kumbeze nga bi oui papa abiso pe chemise wa pembe ogumbelanga bande ko zoki chemise wana pembe na gumbaki na suluka bezaki ndoto na tongo na MC mama bi ayaya chemise o moni de la fois pesio ezande lipambo limo bimbaka belio apesio ngabi savo mama na yambaki yango bande ko après ndoto wana eleka kinongo ba semaine ba porte ya misala efo mama ya dégâts on a beaucoup de cas moi ezaki ka po ba fêter to ba engager no hôpital à l'état couleur ezaki moi passe mais ngai nzamba saki nga faveur ba couleur ko funga mebele et na mona ki mo continent ko na ministère na santé abenga ki nga na kota ba dossier na kota ki ba dossier ngezaki le 7 mai mois à grâce une semaine après ba ko benga nga ki ba engager nga na komi engager hôpital à l'état
pour la salle labo na komi engagé na labo ya hôpital général ya Kinkole CNPP et na pambola ka moné na Nzambe bande ko je bazo pesa affectation mais monsieur letanga kingai papa na tulinga bien pourquoi tu as pleuré ma fille ma papa na bisik na bitina na leli Nzamba azunga na satombolinga likolo et na tala ki date za ki le 14 mai on a dit na mona ba chiffre papa na laissé un chiffre 4 plus 1 za 5 5 est chiffre à grâce musala peut-être na bonga na ngana ngote en tout souhait na ngeza na ba centre amiquier mais ko la tombolinga hôpital général à Kinkole yango na pamboli Nzambe papa Mayata merci pour vos prières et vos conseils que les bons Dieu vous bénissent. Kombo nanga sœur Daniela Nunga nauti na komi na Ngalema na yo pambola Nzambe na oya saleninga ezalaki na mois de décembre oyo baprogramaki 17 mercredi nayebi awa te naya awa na nzela TV nalanda pasteur de la foi na TV nandeka asala théâtre jour mosusu naotala TV nalandi ye apesi adresse église nande nayaki okoma mpe awa nalandi 17 mercredi nazalaki na zemi wana ezalaki grossesse jumelaire ya bamapasa mibale et kokoma nalandi mpe 17 mercredi tina suka na mois de ti nazalaki koya 17 mercredi wana nazalaki maladi gravement maladi zemi ezotungisanga mais tellement na signaki nayebisa Nzambe ngabi mercredi na obandoke musala te na obandoya naza avocate chaque mercredi nakenda ku cabinet te nayaka kaka awa na CODEF mais comme le 4 mars maladie ezo continuer kaka na lembe pété nayaka kaka CODEF prière le 4 mars c'était un lundi nake hôpital ezaki rendez-vous nanga kilo na commune hôpital docteur na salle fièvre docteur Ebisingabi comme tu as fait la fièvre tu vas pas rentrer à la maison donc on doit te perfuser donc bazo perfuser ngawana na vandi ti na yo sentir douleur moko non na yo katemba liboso pe na bote na ebi douleur ya enfantement des alate na douleur wana da bengi infirmière na c'est non katanga mai nake ko se soulager na suba tanga katinga mai nake ko na dans na longwe na distance awa ti kuna pona ke ko suba na sentir mba moko mutu ya mwana ebimi na bengi infirmière ngabi yaka na moni eloko moko ebimi nga na katikati ya makolo infirmière tango aye amemi ngamba mo na salle d'accouchement na komi kuna mwana liboso abimi premier jumeau abimi tovandi de 16h ti 19h bazozela deuxième jumeau abima te batienga bateobat bakisi pour que moi nazwa pasi lisusu mwana abima pasi ezoya te col se rétracté jusqu'à 4%. Donc col ekangami donc moyen nasala autrement ezate mais na kodefa na yoka nze moment bayembaka elobaka ke yawa kosaka te yawe Nzambe nangayo ngapi nazalaka koyemba nze mwana na binzamba kondima naza na ni numéro ya pasteur de la foi nayebi ni mutu na kati ya CODEF am mais nayaka na nga kaka tika nayaka prière na binzambe ata soki nayebi pasteur naza na numéro ya pasteur de la foi te ata nayebi mutu kuna te mais nayebi ke kondimo pasteur wana aza nango ngapi na minute oyo nasali nini nazwi yango nakokufa te nakosala nini nakobika mwana bimi docteur alobi na ngabi awa tomoni eza suka na biso te ezalaki na hôpital mona bon marché po eza hôpital ya mosala docteur abi eza suka na biso te totransfere yo baye kotransfere nga na mama yemo na 19h nakomi na mama yemo evandaki biso wana na salle d'accouchement bato nanga mama ozoka pasi nga na pasi te okata posa ya okota toilette te ngabi eloko te donc nazongi normal mais mwana mosusu abimi batie na couveuse navandi ti badocteur babi oh dans ce cas tokende salle d'op mosusu ayo ya na alobi te nga nasi nayoka deja baka oyo esalama mwana moko abotami après 2h 3h du temps mosusu abimi topesi no chance
navandaki bon témoignage eza mwa molai me na okati naye kovanda baye kotika nga na mama ye mo navandi 1 mois na 2 semaines 1 mois na 2 semaines jumeau ya liboso asa botama me ya mibale na kati ya libumu abimaka te. Chose étonnante nde jumeau wana tikala na kati ya libumu placenta cordon etikala pendant 1 mois na 2 semaines na kati ya libumu ya jumeau ya liboso. Donc navandaki bango moko ba médecin na mama ye mo baloba babi yo penza oza ka moko exceptionnel. Donc soki oboti il faut to publier kana yo na mama ye mo hôpital à l'état na tikala wana bakisi mususu nazaki kozwa ba échographie mususu nazaki kosala. Je vous dis je ne payais pas na koma kosala ngo gratuit na compte hôpital parce que babi eza kamoko na Congo atoyebite esalama nanu te peut-être ekoko sala mais moi na yo botama après 2e jour mais yo ti lelo place était bimarate cordon bimarate oh vraiment exceptionnel ba comme benga kaka femme exceptionnelle ngalobi oui oh eza nzamba de la femme to samakam. Le 12 avril 2019 mwana mibale o atikalaki aye kobotama mwana mibale abotami na placenta na ye cordon na ye ebimi eloko sikoyo etikaki na badocteur c'était quoi pendant la bande kosala baéchographie wana nyonso makambo wana nyonso placenta ya mwana liboso na cordon na ye etikala komonana te babande koyeba te ebatama wapi mais nzamba ye kosala après accouchement naboti na nga mpe naboti ba 10h30 navandi de 10h30 ti ba 12h naye kokoma na 12h nasali choc crise na crise wana nasali don nakufaki nazala lisu te mais na kati ya monoko na nga nazala oloba kaka docteur Jésus nayebi ke okosaka te nzamba kondima okosaka te oza na bomoi nzamba kondima wana azongisi nga na bomoi lelo na okumisa nzambe placenta wana oyo etikalaka après 1 mois ekobima na cordon ebima lelo naza en bonne santé wana ekokumisa monene ya nzamba de la foi. Bien aimé dans le Seigneur, shalom. Nzamba sepeka na témoigner pour nazaki na milobela ki bato bazé belé na témoigner te comparable Blanchard Olexaka bat bongo na témoigner na ngate mais comme benga ba kombo na telemika nzamba za lokumu comme ezata nzamba na eko tato la munene na nzambe nzambo apesa nga mwana na oza vraiment me pousser na ko épargner na ba détails bien que ba détails za moi mingi mais vu le temps moi na témoigner vraiment ba détails ezate nazaki na problème mo tant na Bali tant na ye na Codef na ebisaka nzambe lo moko na ebisi nzambe na ye ko ba effectif te na ye ko expérimenter yo et puis na ebisaka nzambe soko pesi nga mwana na koza excuse te pona salela yo tuna landa nzela na yo na bolingo na ye ndamba ye ko sala tant na kota libala na banda ko zanga zemi so na zwi zemi 2 mois après zemi banda polanga na libu ceux qui n'ont hôpital ba oyebisanga ba pesanga ba calma pasi ko sika 3 mois na série échographie bo ba yebisinga eza F clair c'est-à-dire liki ndenge za kana jaune nango ezate esikalika pembe wana et poli première zeme sali bongo deuxième bongo troisième même bongo siko ekomaki problème na komo tambola na ba hôpital ba examen ba lobi eza na nyama moko kwaza na kati ya utérus aliaka F1 nini jaune wana donc yango mte sala nga bongo donc ekomi pasi ponanga alors na libota boyebika famille africaine ndenge ezalaka famille mobali bakomo loba famille na ngai comme famille na ngai famille mobali mtu basanga bongo bazoyiba nga bana na libumu famille mobali pe bino topesa bongo nyonso donc ekomaki vraiment problème na les deux familles tant na ye na Codef nangi na épinglé loko moko eza vraiment important moto ateyanga Codef bien aimé soki na présenté bino ye asambelaka te akenda kutu église te donc azaka moko
azane ka bimela mela bakimbuté mso aye pesa moi 500 francs ke mela langa moi ceux qui souffrent nato se peni même mutate anga codef ye wana on a lobaka les voix de Dieu sont vraiment insondables donc nzamba esenga ikaka na ya na codef pour nzamba délivrer nga abanda ko tungisanga mara chez olingi makamba ko sambela il faut kende prière mo bimi na 7 awa il faut kenda kuna o sambela no kuna donc na yaka premier jour na yaka na ko sepelisa na bi na kende ka tema mutungise le kina kende ka ta na yaka na moni prière ngabite nzambe awe sika na nga nzambe na yo ba effectivité na ko expérimenter yo na ko zwa 4e zem na bi nzambe oyo na nena sina nyatima ko na codef sunganga deme évoluer comme 2 mois ndenge bandaka passe wane bandi susu to comme 3e mois na ki hôpital docteur asali échographie abi on a omona eza F normal mais tout en évolution abandika bakisi to évoluer to comme na 6e mois basali pe échographie boye ba pesinga pe sexe à mwana babi eza na mwana eza bien toute évolution kaka na budaka mabonde entre na lemba codef te ya mwana nga misi na pense babenga ki enfant de la foi pour la bota même un certain mercredi après juste codef na continuer na ba prière to comme 7e mois donc quand nangé pour moi manango nga na sala na passe à kobota pendant 2 mois donc na 7e mois wana docteur alobi mwana zo maka prématuré nga binzambe nzambe yo pesa lelo kwa mabete opesi nga mwana lelo siko akoma sous prématuré mwana ma prématuré habité mwana ma prématuré te na kobota ye na 9 mois na continuer ka bona lemba codef te ba pekisa nga misala nyonso na tele marate na zalala ka na sema codef na banda ko yaka na lamkala nga tongo na ye na banda ta libanda na sambeli na zongi ka bongo et comme jour a kobota na ki hôpital zaka tongo pour chaque mercredi porte na ngeza ya okanga bato baye kolukanga na ta boya kene codef pona bisa na ngape mutute na kene na hôpital na komi na hôpital docteur alobi zin mwana za munene mingi en tout cas faut les kaka na césarienne kwa bota mai na 4 kg 300 mwana za munene mingi et puis sa Mathieu likolo azo kitate wana pendant cet temps bien aimé poche des os ba bota bazo comprendre poche des os c'est parce que na ngokala donc mai na kati ali umweza na ngosude mwana tikali ye moko na kati na banda pasi si to komi ba 13h nazo bota kati docteur habité to ki préparer salle d'or tout les na salle d'or pour na infirmière place na bota ki de place na ndao salle babité yaza munga na biso photo les to sauver moi na to sauver ye donc boeza malamu te ba ki préparer salle d'or le temps docteur na tika lisiko na belika nzambe ngaza ki na nzembo to yemba ya inane place ka ba yemba kana nzamba maya ta zamala mingi Jésus Christ de Nazareth asali do e comme eza slogan te polanga eza prière mobimba na comme kata na ki hôpital na yemba ka parti wana zo déclarer nzamba maya to zamala minga na yo kutana na yo kandengo sala ka oso sale linga na nzela kondima kande na banda ko yemba nzembo wana na sentir comme si lo moko ezo bimanga ngamo na mi mateli na mbeto mfia kubaza kite na beleli bango baye bien na ndenge mwana bimaki na yoka ina ngate na sentir ka mwana bimi docteur ayebo ayo kuta sina boti na nga poser tranquille na nyango na yo kuzamne na nza na uti na communique ya Kimbanteke na mokali kombo na nga mama Clotilde bandeko na yaka église chaque lundi na jina liboso kuti nazako ya na kate ka jeune fille na nga bi mama tokendaka biso penza paseleki to bandiko ya jeune tozo ya lundi chaque lundi to yaka mamsi tozo nganda butu makoti na mokali lundi ote okuna to ye église po papa lipanga esenga to bimana ndako ne to tikelenda ngabi nzambe naza mbongo te garantie kuna etikali 1 mois siko mobali pa azaki na mosa apesa suspension bafutaka epete nzambe koyokisanga soni te mokali nalamukaka 5h na sokoli nake église nzambe kosalelanga te baninga nyonso bazotémoigne ebongo nga mama lundi toye prière baloba bonga naza kuna te ngabi nzambe ngai décision nanga pesanga ka garantie ata kaka monte ya ndako pesanga lundi yango toye prière tozongi papa na butu alamusinga siko décision eza nini namoni tobima luka place obomba biloko nga ekomi boye nga mpe epa na biso nakozonga te
na bimika mardi siko tofai na nda mama na tie susi me kondime ezala ke nzambe ata na dernière minute akosala mercredi tobimi na ntongo toye na libanda mama bazosala so papa lobi bobondela mpona boye ngai abi jamais ngai naza na posa mbongo ya ndako nyonso wana ekoya nsima nazwa nanu mbongo mama nazobondelaka ti tobimi priere tozongi nakomi na nda motema esalinga pasi natandika abashi nalali na nsima na motema nazoloba ngabi nzambe lelo mercredi onga nauti kofukamela yo nalingi kaka lelo nazwa mbongo ya ndako nazwa mpe ndako nalingi lobi te ka lelo mama nalali sikoyo kolala wana makanisi eza kaka nazwa mbongo namoni papa ye mwa pongi eyibinga papa ye no kaka moto atushe ngai na likolo lamuka nalamuki nakoti na ndako atuninga sikoyo posani ezani ngabi ozotuna nga bakese boye nini nga moto naza na makambo na nga mosu nazoraisonne alobi pesa nga pareil na yo ngabi osala nango nini napesi apa oyo naza kosala bacompte moko na bureau na patron mais nabosa na pareil na bureau nga yo tata mombaka kobungisa bapareil oyo kaka osombi siko obungisi lisusu abengi apareil ezosone nga mpe nabengi ezosone sikoyo namona moto atelemi akoti na chambre ye akitiseli nga mbongo mama place navanda ye na kiti namoni lokola émotion c'est que nakokaki ata koloba te nasalika ngabi nzambe yo nzoko okosaka te olobaka ya solo en tout cas nzambe oyo mama balendi ndima okufa nzala me oya kobondela butu anga nakenda kanisa banda na njili ntina mokali nazokende makumu ntango apesi nga mbongo ngabi nzambe ndenge nazwi mbongo nazali nango posa kaka lelo nazwa ndako kaka lelo nazozwa ndako mama nazwi mbongo nakoti na chambre ngabi nzambe merci mpo okokisi posa nanga totambola na yo mama natelemi natieka saki na lipeka yoka papa batela saki na ngabi nzambe akobatela yango natamboli ka mercredi wana nakoma balakisi nga ndako esprit simbi te ngabi oyo eza ya nzambe te natamboli na ndako mosunga awa eza ya nzambe te place toke koma mama ndako yango lokola bata maboma tanto komi papa nalobi mama ndako oyo nzambe abombelaki yo ngabi papa amen commissionnaire wana alobi tobonde me nazwa bandako namona bongo te tofukami tobonde nakolonda tanto sisi prière abinanga pesa mbongo nazwi mbongo napesi na bacommissionnaire mama ekoma tata lupango mwana nga mpo azongisela nga lelo nazoloba ekomi mindondo ndako wana bazobongisa bapesi nga 10 jours ekomi nga lelo nake papa ote nakosisa lobi na nga abi nzambe nga nalingi na nga te nakoma ti fin du mois nalingi ndako esila nasala nini nakekota mpo ezalaki folo te na yo na miniti oyo nde naza papa nalobi lelo bielobi tokekota na ndako yango naye kokumisa nzambe oyo aza nzambe makambo minene papa merci na nzambe oyo obengi nga ntuka ndenge nayaka mercredi nalingi nzambe akomisa nga na moto badimanche merci papa Shalom église nauti nakomi na matete na quartier de Bonhomme nalingi na panza sango Yesu Masiya Nazareth na oyo asaleli ngai nazalaki na matanga oncle na nga akufaki na butu jour matanga ebimaki ezalaki vendredi na butu nango nazozonga ndako ezalaki ba 22h15 matanga mbula ebandaki naozonga ndako nakutani na bakuluna na rai na biso mpona traverse na ke de Bonhomme bazalaki misatu bakangi nga babotoli nga batelefone misatu nazalaki nango na sac na $30 na 30,000 francs nazongaki ndako nakomi na ndako na vandesaki nga vraiment pasi nabi mbongo nyonso nazalaki nano batelefone nyonso mwaye bato lobi kutu bazwanga na matanga eza te nazalaki kaka na kimia nabi nzambe merci parce que opermettre bazwa biloko me basali nga mabe te bakundaki matanga ekokoma lundi na bandaki malade na bandi ba forte fièvre teokokoma mardi nango butu mardi wana nalala te butu mobimba
na lali te butu mbaka nazo tiaka ba na okoka te fièvre zo mataba so ba mai na muto simba te na meli bakisi zo simba te na meli bicap na meli paracétamol et simbité na lala ki 5h du matin te comme à 5h maman la musinga bikende sopa mai na nzoto obimato kende hôpital na ke na sopi mai na nzoto na ebisi mama bondela tika chemin na biso maboko ya Nzambe pesika to okoma Nzambe aza na biso oteme ba démon sa poursuite mama obi fuka makasi to bondela ki na ki hôpital to comme na hôpital kuna ba obi fièvre sale makasi banda ka bozaki wapi batenga thermomètre fièvre 40 babi photo bande perfusion ka lelo mama obi te to zambon te to zongi ndak to ko zonga ba bandinga perfusion pesila ki nango na perdre blo na nganya to zongi na ordonnance mais na zala ki na mbongo te na maboko mama paza ne loko te même bonga perfusion to defa ki ko defa na bisi mama zala na kimia Nzamba osala na ebi Nzamba ngana nzimelaka Nzamba mayata ngana nzimelaka na yaka kodef na zanga prière te na saka ba sacrifice olonga matete tia makolo Nzambe wana osala ngolu na ozoba kisi na okoma malamu te ko vanda na yeko ya eyoko koma mercredi na bisi mama fona ke prière mo bio ke prière ndé na santé bo nzoto ya biate ngwa bite fona kende kaka na yeko ya prière na yaki prière a to bondeli ezaki mercredi oka ya suka ya mois de mai ya mois grâce to bandi ko bonde papa obi vaut mieux la fin d'une chose que son commencement yom to elelo komona te ke au perdre ba mercredi nyos le kaka en tout cas na mona ke zaki ngai na zoe makasi o bondela na bande ko bondela nga binzambe mona ngai taleta na ye nango na souci ya musala na zaki no loba bayebi te ke na malade na sala musala Nzambe na ozwa suspension te na ya ko se justifier pour na sans téléphone te na ya ki na bondele sili papa ba téléphone ko sonner na zongi na ke pas grande sœur na nga na 4 na komi na 4 grande sœur na nga bisinga bi yo uti wapi yango na uti obenga na ndaku koko abengi alobi kende ko zwa mbongo ya bakisi nga bi gloire au Seigneur na longwa ki ana zongi ndaku na komi pe na ndako koma na komi na ndako mama bisinga bi ya na bino uti a moi ta moi sina bino ayaki awa atike liyo $20 nga bi Nzamba zwa le kum parce que akosa kate na bise na ke zwa mbongo bakisi babenga ke zwa mbongo akisi na zumbongo bakisi vendredi tozaki ana veiller na yeko koma lundi na tongo na vandi na bandaki osoko bilamba na satondaki te na vandi na mona ka muta yobi bino bendeni yoza en téléphone te na obenga numéro ya bino so ele kate comme ça na ye na téléphone on pesa ngo Android a bien ya téléphone a bien ko leko ba yibaki Nzamba zongi si yanga yango na yeko pambola monene na ye Shalom église comme la sœur Karine na ut na commune Kimbanti na ye panza monene na Nzambo na wasalinga na epsaki ngala libota na nga tokota Nzambo yapesaki nga mama na ngai ye moko arécupéré ezalaki un certain lundi mama na nga akangamaki babengi nga mbanga bayebisi nga yaka mama akangami ezalaki na hôpital ya Bandali tokei tosali une semaine na Bandali tolongwe toke campus tokomi na campus babi vike asalaki crise ya tension veine moko ebushaki ye ezobimisa makila na ndenge akati batala ye na scène pepe tokomi na campus nata boye babengi nga na telefone allo Karine noko akufi nakangi kaka babi koloba te na mama ta mosusu ye mpe soki ayoki yango akopike ka crise akokufa mbala moko nabombaki eleka une semaine ayekangama lisusu toke mama yemo ta tokomi mama yemo batie biso na salle d'urgence babengi babi mama ndenge aza boye na eta akomi nango bozonga na bino ndako beswati so bwana mbongo totinda bino na sale moko mais sale wana ezalaka $250 par jour na kala mais commande ba $350 soki bokoka bokoti so bokoka te bozonga ndako mutu tozalaki ne bandi kolela nga bidiabo alokuta ngabi Nzambe vraiment okanisanga na eloko te nga muna kendaka makolo na répétition nabi obozonga na bino kasi bosomba bakisi nga bi docteur osomisa biso bakisi boye obi mutu akobika te mais yo osomisa bato bakisi obosombaka premier jour wana tokotisa diligence lobi nango na ntongo
bakiti biso na koma tovai na koma wana bakisi nga bi mais bi bolobaki lobi akokoma ta akokufa ndeni yango akomi lobi seke badokter balokuta na bandi kobenga numéro ya pere bando soni aoyamba te nga bi yabe komo kozala lokuta boye grand frère abengi apartir ya poto abina mona paster moko te aya pembe na mama na ngai nga bando nzambe bobi priere ezala masasi ata na mosika priere na ngai koma bisika mama na ngai azali nakoma kuna bino moko bokota bobongisa bamaladi na bino mama bando bouge te azoloba te aoningana te eloko te na bandi kaka kolela ekomi mercredi mama forte fièvre babina sopele mai nazwi mai ya malili na baglace ka wana sopeli mama fungoli miso bandeko kokumisa wanga nakumisaki nzambe na binzambe ata na miso apamba mama nanga afungoli nzambe ezwa lokumu na bandi kaka kosambela nazalaki na eloko te nazalaki kaka na polo na ngai ya reobot tokomi samedi mwasi ya grand frère aye nga nanga so na mbongo te grand frère na bino abengi alobi bongama boke matadi na oke tika bino matadi na bandeko na ye musunga na nanga so na mbongo te na bi matadi kasi koyo mama o mususu kuta yebaki te ke noko akufe abi bongama na oke tika bino matadi nga bina kende kasi ndako bina kenda na église na kenda ko informer na obenga pe pa blanche téléphone eleka te o bongama ka ndengo za bona bina na bilamba te na mukuse na yeko témoigner ka nzambe kuta tokomaki matadi eta mama azalaki nango ya koma tokomi matadi na lancer tokomi 01 tosali une semaine na salle d'urgence na ndenge mama aye kokufa wana mama akufi na matadi yango naye koyebisaka nzambe jour mama azokufa yango jour babandi kobimisa noko na morgue bamama mosusu baye kobimisa noko na 7 awa ngai natikali nga moko na matadi kuna me nabanda kolelaka me nabungisa ye kondima te nazala eka na reyobot na ngai naoyebisa nzambe kanisa ngai na ndenge mpe nakoma ye kuna maladi ezorenie kuna ya bangonge ye kozwa ngai lisusu antuka bato bakufi nango na matadi kuna me ngai naokumisa nzambe abikisi nga nazongi tokomi mpe na nzela arside esalemi me namoni eloko te yango nde kokumisa mone na nzambe Shalom Église. Comment la sœur Paola na début mois de mai nazaki attaqué na maladie en PC. Baba kelinga maladie tout mobi basta cause. Et comme ils sont la bibi na balabala babela ligorodo. Malade ligorodo la zovi mado oye banga le soute. Na ke vendredi na permanence parlant dans mon nakamwa bi yo komi bondeni. Ozola la pongi na bino ata pongi ezoete na butu donc pongi zate mukusa so ebandi bonla la butu zate pasi makasi parlant de sali prière vendredi abisinga avant que nabizaka la confiance en Nzambe au mona makamza mosala le samedi on a la mukina tango donc eloko za isute pc le tika batache. Après, tout le monde va complot. On a 2 personnes derrière ma koufi. En plus de ça, Shalom Église. Merci, comme on a dit, Astrid. Naouti na commune à Kisensu. Bon témoignage, ils allaient pour na mobile nangai. Ils allaient qui na mois d'avril. Na mois d'avril problème ango yaki mais nazalaki vraiment na makasi ya kopusa na pona ko témoigner te nazalaki vraiment ko banga à chaque fois on va témoigner même sinon c'est que ça auto grandir na ngapi na ki témoigner pona de Paris pona bien ke mingi de Paris atalinga kaka sikoyo tango na tekaka na debonaye ezalaki certains jours bon na bosani na fandi siko na ba client ba yaki ko zwa ba retirer na bango na bite fona benga po na signaler ceux qui aza d'accord na libérer biloko na bisa na bengi téléphone sonné ya mbité na bengi les sous ay ko yamba non na du problème moko ana problème nini akati esenga passe na yoki benga bite tikana rappeler na bengi les sous alors problème en wizani tikangai nous avons un problème, nous avons un comme on a banque na kati télé, il y a un téléphone. Par après,
nafandika nga moko kati naosala naosambela binzambe problème wana elongwa liboso na ye oyo nyonso elingi esalamela ye kolo confondre yango naobondelaka na sese par rapport ti ekomi pokwa tokutani mpona pesa ye bacompte rendu ya nyonso elekaki par rapport na tuni ye problème yango bade koyebisanga ezalaki nini ono po na mosala na bango bapesa ye charge ya okekotikaka mbongo ya école na niveau ya banque azalaki na plus de 6 millions na kati ya saki siko ntango azokende ole atiata liboso amemaki yango na mokongo siko saki evimbi makasi na mbongo ntango azokende bamouvement ya moto wana nzoko asaki efungwamaki nango bambongo ebandi kokwea sikoyo batamite ya malamu mpe bazanka te papa moko ayebisi ye papa ozomona teke mbongo omemi na nsima ezokwea asutuki atala boyesaki ya kofungwama mbala moko misuku nesi balokoti baliasa mbongo mpenda bakie nango muta moto moko kuta alokoti ya ye ebele akimi mbala moko papa wana signalaki ye abandi koyede na kolokota kokangisa mbongo yango oyo mosusu wana kuta alokoti babotolo ye ekomi lokola mbongo na ye ali kopesa te ti ntango esali bongo basungi ye bakangiseli ye mbongo wana par après balanda moto wana batikali kozwa elisusu donc amoni akangaki na mbongo versement mbala moko akotaki ndako amonanaki lisusu te ti ntango esali bongo ye monaka motema azoba nzambe nanga mponi problème aboyi oyo mbongo ebungi na pensée na ye alobi peut-être na kobungisa ba 2 millions ou bien ba 1 million ti aye kozonga ntango azongi wana akendaki sous banque yango ta ya bandi ko reverfier bambongo yango atala mbongo donc oyo bazwi ya ebele mais ezangi kaka 38 000 francs donc ntango abetelinga yango nayoki nzoto malimi na binzambe aza malamu po a chaque fois nazalaka ntongo afana lamuka na priaka natiaka ye na maboko ya nzambe poko afana lala do nabondelaka mpo na ye azobima nabondelaka mpo na ye yango napesika ya nzambe merci po aza malamu po mbongo ebungaki ya ebele ekweyaki ya ebele mais 38 000 francs likambo ya kokamo bato balokoti balias mais 38 000 francs ka ezangaki nzambe wana azwa lokumu kombo nanga Sœur Fergine Kailu na wuti na quartier 4 juste à na Lanchiloise. Bon, nayo ko témoigner parce que mkomsu na wuti musala nazoya na nzela. Nazali na problème obe na musala nazoya bwe nakomi quelque part ngabi nzambe nini yango karaboy. Mbamona wakala matoi na ngamba moko mungongo mo belobelinga ke kendo ko luka pasteur de la foi na ke luka pasteur de la foi ngabi nzambe so eza mungongo na yo continue toujours koloba na ngai natali gauche natali droite nazala pe kanga moko kotana na commune ndako deuxième fois neolota ndoto toke nazaki na église natuni ba protocole nga na luka pasteur de la foi ba bisinga te abi pasteur de la foi azoya na surtout ka boye ndoto. Et troisième fois ezaki lundi passé na lundi na butu boye ezaki ba 1h24 boye pasteur de la foi azaki na nimo bena stade sko nini sili boye batu bakomo kende mbamo pasteur de la foi singa ke abi la fille ko kende te na posa na solo la na yo na sutuka kaka boye ndoto na lamuki wene pisi tanti na ngabi tanti ndoto na loti boye ayipsi ngabi tellement elobi déjà mungongo elobi déjà 3 fois il faut ça la tout que le pasteur de la foi na komi na porte à église ezaki lundi passé na komi boye nazaki kuna cathéter parce que nazaki malade nabina tuni ba protocole babite pasteur de la foi ayambaka batu lelote na kezo traitement en hôpital et puis le mercredi o euter roleka ba lobaki ke problème nyoso oyo sala ngona motema ata donc na comme ressenti c'est comme si nazana libanga moko na motema et puis babanda osambela na monaki ke na komaki tranquille pendenge na komi onde na komi lelo et puis deuxième fois témoignage et bandeka ko prier kana tonga lelo pasteur abanda ko lobake to fongola maboko na biso et puis na bando mona des anges batelema ki moko na gauche moko na droite et puis babanda ko partager mutu na mutu abanda ko zwa nini na ye o ange donc comme si na banda ko lenga na maboko na ngai et puis troisième fois na ko kumisa nzambe po lelo pesa mukola mbota mana ngai donc yangwana na yokumisa nzambe bolama nzambe eleke bele donc na bomoy na donc na zo comprendre ko na lo ba kunte na yo otsina ko nini na mokuse penza ko na kokanyeta Yesu Kristo Mesia Nazareth asale yoni ndeko komo na Sœur Desi
Maituka na fandi na commune na Limete na quartier Njili. Na fandi na commune na Limete na quartier Kingabwa. Na bandako ya awa chaque mercredi. Ezalaka na prière moko papa salalaka biso ya Isaac na yo. Na prière wana nasambela Nzambe non babala ngate me nazalaka epa mobali bazemi na banda kozwa esopana kaka so ekomi 5 mois elongwe ya suka bala ndumta bondela mpo na nga me nake na hôpital elongwa kaka o siko na memi eza na prière o papa salaki ya Isaac wana tant na Jésus oyo na rapeleka Nzambe mpo na Isaac wana oyo napesaka donc na nzela prière wana soki elingi esalaka bamenance soki elingi ebima nasambelaka Nzambe kaniselanga mpo na Isaac na ngai donc na nzela prière wana yango nasimba ye mwana oyo nakoka kotémoigne te mpo naloba ngano babalinga te sko témoignage nini naoke kopesa mais na prière à mercredi donc papa lobaki ke mwana aza lipamboli kouta mepa ya Nzambe donc na makasi wana ya liloba wana nde epesinga courage ya kotémoigne mwana ngo yeyo nini opesi biso kombo na yo na mokuse mpenza mpona kokanye ntango kondikisa nyonso mpo tokanye ntango. Bana Nzambe shalom nauti na commune ya Kasavu nga se ya Régine nazalaki ya dimanche na église na okata mokuse mpo eza molai nazali dimanche na église ndenge kutu naya te mwana yaya na biso abengi nga na ba 9h abi yaya pardon yaka naza na pasi nga bia pasi ya nini nga oke église abi pardon yaka nga bia na oya te na keno liboso église na ye église nde papa tei nazali na bashe te nga bi te fo nasomba bashe nasomi bashe nalati yango directement na kingo ekomi mama moko bakomi obenga nakangi telefone nga bi te Nzambe na mayata amona e place azali na continuer prière na ngati tosisaki 11h na kekuna kokuta étation ekoma eti na 8 asumbi asanzinga bite Nzambe oyo asalaka na kati ya mayata aosala na kati ya mwana nanga nazwi bashe nde papa alobaka oyo eza bunduki na biso nazwi bashe na pose na bandi kobonela bondeli ape na silisi na telemi ntango na telemi abi mama leki naoki sikoyo sava nga bi Nzambe oyo tosambelaka aza Nzambe akufa te aza Nzambe abomoi oyo Nzambe aosala na kati na yo ifo okumisaka Nzambe ntango esili na silisi nasalisi bamsamo oyo ezalaki ya basalite asalaki na silisi ntango na silisi na lambi nga bi ero eza musike fo na zonga na bandi ozonga ntango nakomi na arrêt transport passe tovandi ti 21 transport eza te fille moko abi se okenda mpe nga bi te na oke ebongolo abinga mpe na oke ebongolo tomataka moto nga bi disasa moto tika savuvu eza musika abi te tosukaka na 7e na dute nga bi te disasa eza molai na okende te ti tokomi ba 21h45 nga bi te tozwaka si moto tozwi moto tomati nayebisi moto ya moto abi nde tozokende ifo tambola maleme nga akoka moto te disasa eza molai ti 7e rine tobandi okende tokomi na place ya mbukage baosala bapo wana ambukage makasi totelemi na mbukage makasi tokomi 22h na kati ya 22h tant tokomi ya salika effort tobimi tant tobimi tokomi avoir okoma poma tete garçon muto a moto amona na comprendre ite so amona mutuka so amona mutuka te na eba ite na moni kaka azo ya vitesse ngabi vitesse bobe na kangene la ngabi vitesse bobe pani ndoka na liboso batiaki mutuka mo ekufaki avoko mapoma tete tango akomi na mutuka frère eza sute mama kwa tuti na mutuka
mutu na ye tuti na mutu katango etuti biso na kati na moto to na gangi Jésus Christ Nazareth nzambe ya maya toza wapi na simika bashi nanga ngabi nzambe ya maya teza wapi mamoko nga na kuna uti likolo moto na kwe na se kokwa na se banyolela makolo mutu a moto na mutu na ye akotaki na kati ya mutuka apre na mutuka mamoko makila banyo senye na misu na matoi na mutu batu banyo ganga batu bakufu mamonga banyolela ka makolo ngabi babimisi nga bakotisi batenga mpanzi tamba tenga mpanzi babi wela no mutu a moto bamemiye bakotisi na kati ya hôpital tamba bakoti ya mutuka mamoko batu babandi kolela mutu a moto akufi na yo kokumisa nzambe na nga yoyo makoye banosa nga pasi yango yo na yo kotato ya nzambe mayata za malamu oto mona ka bashe oyo eza bitumba munene tangu yozo lata bashe oyo eza te na belo na okumisa nzambe na nga te merci Mama biso Gisèle Azolena Shalom Église. Comme on a lancé Clarisse, site à Lubanzali. Nous avons commis na Kalam, na Kimbangu. Bon, nous avons témoigné ensemble na Ouassali pour la maman. C'était mercredi passé, maman Zaki malade vraiment. Babenga kinga na Zaki une église, tout là qui a pour na bisoza protocole. Et puis na moi ba 12 heures, on m'a appelé babenga que maman Zaki crise. Et puis na Zaki vraiment paniqué te bandeko nanga wala nzingande azasuika moni likamazaka paniqué nana zaki paniqué nazaki vraiment à l'aise neko kende na ukoma na se changer et puis na kepa mama place azalaka na komi kuna na kutaki tshaba mama ki hôpital natali eboye na seka kikaka na kumisi nzambe na yeko nzambe ngabi nzambe na uti kolala na église na uti kolala esika mosusu te na uti kokumisa yo nzambe mona mama nanga ndenga lali azoloba te azolingana te na simbisika na kati ya saloboko na yo et puis quelque temps na ekomona mama boujaki tanga bouger atali ngai aningisi mutu asimbi nga abi Clarisse uti wapi na bi mama na uti église ngabi boni yo siko abi savo un peu et puis les qui ngasi mama yo lala ate ngala linga hôpital te ko lala na hôpital abi tozonga ndako et puis tozongaki alelobi nango na tongo ngana tikaki po azala kesika mote nanga ngana kendaki na tikaki kala mabuka nzambe et puis ton nazongi na batongo nango makasi ba 5 heures ba benginga asali sous crise ngana bi na obanga te ngana za ko nzimba o nzambe ya papa de la foi la kisanga nazana ko banga eloko moko te mama ozala quand nous avons fait depuis le 31 décembre, nous avons fait et puis nous avons fait. Allez, nous avons fait 7 heures. Nous avons fait maman, le colonel Mbalamoko, et Zaki a vimba. Oh maman, na tikaki lobi boy tene na kutio boy. Abi Clarisse na comprendre te na moi le kolanga e matimba moko. Na minute mukezo mata. Na zoki bati nanga na zalaki nango na tambola ki nango. Na poza ki bomoi loboko sika papa tie loboko boy. Nga na poza ki yango sika lokola maman. Na déclarer ki maloba na esi maman. Est-ce que ozala konzimo nga na zalaka nango maman nzimaki. To sambela ki biso mibale et puis na yeko mona dimanche samedi le collet mataki dimanche mati mais lundi et kiti et comme il a se marqué sali pota mais marqué maman azana bo na kumisi nzambe parce que maman sala bo moy ate sala ki pota et ningisi to bande ko la te sali une semaine to veya total akabe maman le la ka douleur yango ne ko kumisa nzambe lelo lobi na tango maman tamboli e moko asimbi cantine akio sukola ye moko yango na pamboli nzamba papa mayaka azala ta na bombo nzamba Ma Gisèle Biombi na okumisa Jésus de Nazareth a selinga kokamwa grand frère na ngaza mukonzi na communauté ya Sebeko na coordination na bondele men facha na musala boya mais dernièrement na vandika na moni 22 heures ba Gisèle bimana poma tete mbango yaka na ba dossier na yo lendo banda musala na mona encore drôle na zipe ba dossier na ke na komi liboso na mo voiture telema bilanga yaka na voiture ya liboso na ke pe na PC ba dossier na PC kombo
lundi nango nakeba na musana comme na école wana préfet wana boya binanga mama yo osala te yo na osepela no tenga papa yo ebinga to boya ngandeni na bengi grand frère ye à suspendre DE à suspendre préfet ngana bandi musala préfet azongela musala ka dans 3 jours ngande na abo matricule bimaki na komi salaire donc na komi finzambe oto yaka awa sanjamba ba ventile te nazo sala na minute oyo préfet wana komi pire nga donc préfet komi toka ye mutalbo sopa tuna nga eza DE wana ba onyoso ba komi na sama kolona wana yo komi sanjambe kombo na sœur Clarisse na utina commune ya Kimbaseke na Kingasanya suka nazana esengo okumbisa Nzambe na orasali kati nanga le tozo sala ba prière papa lobito prier que soit malade que soit longo songolo o ba bloka boena bo le papa lobito vanda kimia na vandi kimia na tomboli kali boko likolo nde na tombole liboko likolo na moni libulu moya munene na kati ya libulu ana na moni basinga banzete bakanga basinga ba biloko ebele bakanga kanga na bandi ko ebisa Nzambe que soit biso que soit biso te ya famille songolo Nzambe yo sabika mwanyoso bakanga ezofongwama na bandi komona basinge bandi ko katana e bandi ko katana na ebisi Nzambe nyonso ezokatana pe ezobima na bandi komona ba papier bandi ko pumbwe le ba papier bandi ko pumbwana na ebisi Nzambe kaka merci papa le bisu botombola maboko likolo na tomboli maboko likolo papa bikeke so sala maboko o musanyo to sala ka Nzambe akosala kati na akovisite okoyoka moto na tomboli maboko likolo nazalaki oyoka bato baobenganga na telefone yokanga suki place boye nayebana babisika ebele mpe babenganga lisusu te kaka lelo nde na tomboli maboko nayoki maboko nanga echauffe nayoki moto nakoki osupporte te place nazalaki nayoki neti kaka na vandi namoni mpe nebisi Nzambe sala kaka o emonisami ezala ongai nazo raisonner ezala ongai nazo kanisa kosimba yango nazene sengo ya kokumisa Nzambe ana pe ya kotombola kombo na na journée na ngai lelo. Shalom église na uti na commune ya Kimbanteke na quartier Maviokele nde na temi liboso na bino awa ezamba liboso ya okota pe ya kotelema awa nga nazali na église mosongo na bandaye kosambela nga pe libota na nga mobimba ezalaka mardi moko ya le 23 avril na vandika na ndako nayoki molimo mo elobeli nga na yebisi petite sœur na nga yebisi na bilobi mercredi le 24 avril nga na oke kodef atalinga kaka bila nga yaya oza ya koloka na bila za ya koloka te molimo etindi nga na okende ti tokomi mpe mercredi wana nalekai na pongi na ekolamuka ba 7 heures tina bongama na kome neve na bina oke kaka bandeko na kome na vandela na sima ya nzete kuna makambo papa te aka ntuka ezala loko aka babeteli evi na nga nalelaka na pasi na motema place na vandaka nazalaka na frère mo avanda pembe na nga nzoka azala intercesseur ti na ye kotuna ye na lobi na nga na posa délivrance na kosala ndeni alobi na ngai vendredi kende na kinanga apesi nga numero kokoma nakomaki le nakomi kuna nazalaki 30e personne ti basali mpe makambo esili ekomi tour na nga nakutene na parlandu liboso ava babanda délivrance nasolola na ye naexplikaki evi na nga ndenge etambola bien te ti badelivre nga na ke ntango nazongi ndako ka le même mercredi wana jeudi le même vendredi pardon samedi dimanche lundi tokomaka mardi boye nayoki grande sœur na biso abenginga bilanga alo male kati oza wapi na bite ya na ndako onde tozawa ya na bino mimi akufi mimi yango aza mwana ya mama kulutu na ngai akufi abeli nini abeli te apoteka Thomson na masina Pascal akendeka kosomba mbisi bo esibitima akwei na chambre froide adma mema na hôpital akufi akwei 14h 17h akufi bande ko chose grave délivrance on va délivrer le même vendredi wana nzoka ezalaki délivrance ya kolongolanga na liwa ya kobimisanga na kati ya kufa ntango tokei mardi wana kuna ya yango avanda na masina na libala na ye tokei tolali na matanga batie bembe na moke tolali mardi mercredi jeudi bamama baza bakongo balobi ote mutu
mwasi munene wepoza mwa 78 akokufaka boye te fo bake etambola bake timba nzangu premier tour bake na nganga mo boye ayebisi bango oyo ayebisi bango bango batie tebe bake na mosusu bandeko nzambe aza malamu nzambe pasteur de la foi aza malamu nde bakende kuna bayebisi bango yaya wana bango bande kotia motema mama na nga aza ndoki mama za mwana suka na libuma bamama na bango bamama na bango mikolo ya mama na biso bandeko bakanisela o mabe me bakuta ona yango te ntango bakendaki ke mama leki wana alie mwana mpo mama kuta na biso yango akufatika bango baya mike kokende bakendaki ntango bakomi nde bakendaki komona nzoka ye moko ndoki asangisaki ndoki na mobali soit disant mobali moto apesa ye kindoki ndenge apesa ye kindoki wana jeune fille ndoki so otali ye boye ondima te na première nini na ye atianga moto ya liboso alia deuxième mama na biso troisième petite sœur na nga bandeko yebanaki ndenge nini priere oyo basaleli ngai ya délivrance ezalaki basinga oyo bakataki babimisi ngai na liwa ya kufa na place ngai na kufa bandeko ye moko akufi grâce wana bandeko ndenge babimisi ngai na libulu ya kufa ye soki bakendaki mpo akota ye likelemba na 2017 aliaka mwana ye balobi mama na biso na 2018 alie kota famille mobile na ye na 2019 oyo ezalaki ngai apres oyo kolanda mama na biso mpe petite sœur bandeko place akendaki bakangaki ngai leraki akuti ngai te retour à l'expéditeur place yango ye moko nde akotaki nyonso wana ezalaki mpo na délivrance bandeko oyo nazoyebisa bino eza ya solo eza ya lokuta te histoire vrai ngai na place na nga ye nde akoti akendaki azalaki na maladi te eloko te abimi abone sante kesomba biloko na ye koteka akoma kuna lokola place oyo batiaki nga deja nalongwaki kanda epesi bango bandoki balobi yo moto oyo opesi biso awa aza te ale yo moko kende na place na nga nde ye moko akotaki nde bakei kodécouvrir ke azalaka na kindoki mama oyo alataka elongi na ye na minute oyo aza délivre yango nakumisi monene na pasteur de la foi natomboli nzamba de la foi esuki wana te esuki wana te bandeko na nga na tremblement musala nasalaka nasalaka musala mona papa mais nakoyebisa bino musala nasalaka nga nalaka toujours na nsima ata bacontre ye bandeko nga batiaka nga te première kilt ezalaki lundi ya semaine oyo toza 12-14 non nakota na kati ya te nayaka avant nakotaki église nasambelaki bandeko na minute oyo mosala ezosopana nasinaki naza deja na contrat mosusu babengenga faenaki esala mais lobi petite sœur nanga benga alo yaya yaka mosala moko eza awa nzambe makambo ya minene yango natomboli nzambe pasteur de la foi bandeko kangoma na nzambe oyo nzambe oyo alingi biso bolingo nzambe eleki ebele merci. Amen. Shalom Église. Na yo komisa nzambe na oyo asala na vie na ngai. Kotama kona nga na esika oyo eza na camarade na nga memanga. Po na uta komina Kimbateke na avenue de Ngenda. Ebisa bia wa kuna 17 mercredi. Abitwana ba prière moya makasi. Nazala lisusu na Kimbateke te mais à partir quand ya wana en tout cas vraiment pour na ba transport ba ni na préféré na za na Kimbateke a pour na kota ka ba prière na yaka na ngape na yaka nazala na ba problème vraiment makasi na ba période na nga ezala nga kaka passe ezala nga kaka passe dans son commune tango libumuste bandi ko soa dans na lelaka ngabi nzambe o ezani na melaka kisi kama na ngai bisabi ngabi tika bakisi wana fo supporter ngabi na ko supporter tende sala nga do na ko sanza ngabi na ko kate fo kana mela ngamona kenda na ndako na vandi kuna bise ngabi ko na biso yebisa ngapeke ye bazalaka nde ngabi pasteur ngwana kutazo telemela ezateke ko na bino lokwa leka na nini wana yo pe oleka kaka na ngabi na nde yoka na yoka ka pas mais nzamba sunga à partir ya wana les gens pe na mela pe kisite po ezala pe date na ngai ya nini na mela pe kisite na vanda bona supporta ka pas wana tina ndenge pe leka
moi elandi lisusu ndenge moko naomona pasi edimine ka pasi edimine ngabi nzambe merci kaka nde natika komela kisi nakotikala lisusu komela kisi te na ndenge mpe kosila nga mpe mpona vivre ndenge oyela bango ke bamona pasi te ntango teya kutu aloba kutu te moto mpe acomprendre te nga mo mpe nde naza boye il faut ekomela nga à partir ya wana en tout cas vraiment nzambe asalanga grâce mpo en tout cas namela mpe lisusu kisi te so nakomela mpe yango ekoya nango mais en tout cas pasi ka ya CCC okosanza nde ezala lisusu te ya mibale ezalaka à chaque façon aye boye nzoto pasi so lamuki na ntango na santaka ondire babeti ngai makolo pasi nga bi mama nayebi te pourkui nga na age na nga koma akodeklaraka nzoto pasi non naboti te pourkui kanga akodeklaraka nzoto pasi makolo pasi ayebisinga bamalade yango ezaka ndenge wana biso nyonso bamakolo nga bi te nga aza na gene nga makambo wana nga alingi yango te c'est parce que na église na biso batelela biso bino so boleka na makambo wana mabe biso te nga natelemeli yango nga naboyemi eloko wana esalemela nga te tina ndenge mpe navanda jour mosusu tokenda na permanence papa banda kosambela kaka mpona baka ezala na ser mo azalaka wana ndo déclare pasteur asambela mpona ye esprit mo ya papa nde banda koloba na nzoto ye moto atia nzoto pasipasi nga bika nde pasteur de la foi azosambela mpona mama oyo nzoto pasipasi esila nzambe nga mpe maloba wana ekokisa makati ya bomoi na nga navanda mpe donc na comprendre kutu te nataka kondima na ndenge mpe pasi esila non naza kona naza posé tranquille comme na motu te mpe depuis natamba kolona nga na esika oyo nazala motu mwa banzela ebelebele mais en tout cas vraiment nazwa kimia nakoma donc so nazwi malamu so mpe nazwi mpe te naotayelaka nzambe na change makambo nyonso mabele manosala apartir natamba kolona nga na esika oyo na change mama natika nyonso nga bingombe kutu nazanga na nga ata 50 francs oyo ke nalanda banzela na po eza na lifuti moko te yango napesi nzambe merci lelo ntango paster asambela lelo paster ntango asambela mba liboso na sentir ndenge wana to paster azodéclare na sentir moto ntango alobi ke bobebisa oyo nyonso bisika nyonso eza bacimetière bobuka nga na bandeko kobuka ntango alobi borécupere oyo nyonso bisika nyonso bakanga ebino borécupere na sante moto vraiment nazwi na kwei kaka maloba na paster bandeko déclare ntango alobi ke bino nyonso bozwi nyonso oyo nyonso abotola ya bino asala bozwi bino borécupere na continue toujours kobonda mpenza na ndenge ya liboma namonaki lumière makasi ebetaki nga mpe nakweyaki lisusu nalobi kaka nde namoni lumière oyo nyonso ya ngai engenga yango nakumisi nzambe en tout cas vraiment merci kaka na nzambe pasteur de la foi po depuis nataka nanga na esika oyo chaque makasi merci mama nzambe nauti na commune ya Njil quartier 6 naye kopanza sango oyo nzambe asaleli ngai navandi 3 ans kishome pendant 3 ans vu que tokutai lukala mkoto ya kaka lobi nango nazwi mosala yango nabe témoignage oyo na obombango te deuxième témoignage na ngai eza ya papa papa auta mosala aya vers 1 heure papa akangami miso eke likolo bafulufulu yango mena monoko nabi nzambe ka 1 heure ka nde naza moya liboso na libota oyo okoprécise maladi ya papa na ngai nazwi batch na ngai 5e édition nalati nabi nzambe esala papa na ngai grâce papa akolamuka lobi nango toki hôpital docteur aconsulte ye alobi aza problème ya hernie tous les 2 côtés ekomi baopéré ye cycle mati na 600 nabi nzambe cycle eza corps étranger na nzoto ya papa na ngai ekokita baopéraki ye sikoyo naoloba boye papa po te kauki akomi bien tension mpe kiti malgré kovimba makolo komi ekofimba makolo tozongi ndako abimaka hôpital
pota malgré kauki umela ki me kauki na pesi nzambe merci pour mto wa sikre pota umela pe kauka mais ye kauki poser tranquille comme na motote ya on a ba témoignage oyo na obomba ngote na ye kolota papa na ndoto ayebisinga ma fille ayosala papa prière azo déclarer ayebisanga ma fille yaka na ye abi oza mwa liboso fo yoza mwa liboso fo obuja pa libota na yo alebi na peso nzembu oyo bando yemba ndeko kubanga banga te oyo asala elaka akosaka te merci. Merci beaucoup Nzamba Kosakate. Je pense que boyoki ba témoignage wana. Mutu mso akosala yango te. Peut-être papa nanga akosala yango te, maman nanga akosala yango te. Premier ministre akosala yango te. Oh, mutu songolo pakala. Ata pasteur akosala yango te. Ceux qui aimaient Jésus-Christ de Nazareth, Nzamba bomoi asalite mutu akosala koleka ya zalité. Merci beaucoup à Jésus-Christ de Nazareth pour na ba miracle, ba guérison pe nyonso sali na ba na Nzambe à travers ba prière oyo to bondelaka chaque fois. Mingi ba témoigner te ba msu bazoka soni kasima tato les ebele ba ko témoigner. Merci pe na bandeko ba na poto ba olanda biso o ba témoignaka à travers ba WhatsApp ba benga biso bazo tato la Nzambe ya ba prière oyo to salaka azosala Jésus-Christ de Nazareth eza malamu mingi. To comme na suka so na biso maman Gisèle olobini ni pour le 7 juillet to un rendez-vous munene à cause de la foi na terrain à Sainte-Thérèse. Merci par Rabinga na zolo bakaka les 7-7. Tozo bengango les 7-7 biso toza ba fille à chiffres pour papa na biso moraza l'homme de chiffres. Les 7-7 les 7 juillet nazo benga yo ndeko nango za na ndaku ndeko nango za partout ata oyo sambela raté oyo simbara machette oyo sambela toza na mupaganu ozana na via ba bar na via ba boîte yo ndende konga nazo benga Yesu Masia Nazareth azana posa na yo soka akufa pona yo na ngai bien aimé ami comme ça pauvre ponga no to benga ma ba riche donc nzambe wana amistika ba humilier ponga no le loto zo valeur ya wana zo bengi sonde konanga esika no sozali les 7 juillet na terrasse Sainte-Thérèse en tout cas Jésus-Christ de Nazareth arozala au rendez-vous na bondelio maman na bondelio papa na bondelio jeune sœur jeune fille jeune homme jeune garçon oyo zano na mokili ata ozo bondela to ozo bondela ta toza chrétien atoza chrétien te ba pagan Yesu Masia kufa pona ba chrétien te Yesu Masia kufa po aya ko sauver biso bato masumu akufa kutu parabi Yesu Masia Nazareth akufela biso to yeba même pas to yeba été to senga ekutu te donc to yeba ki ekutu te mandimi ko se sacrifier pona biso en tout cas ndeko moi si na bengi si ndeko maman jeune sœur s'il vous plaît yaka na rendez-vous sacré za le 7 juillet na Sainte-Thérèse et Jésus-Christ de Nazareth akosala yakokamwa pe akokangola yo merci beaucoup maman Gisèle olingi pe au soutenir to pe contribuer na œuvre tata benga biso ba numéro est affiché le 7 juillet eza campagne d'évangélisation vous savez évangile est gratuit casse évangélisation je sais ba moyen location ya stade location d'instruments location à podium ba panneau publicitaire ça demande le moyen nzamba lola Yesu Christ Nazareth ya pambola bino merci na koko dema oaza simabilili merci beaucoup et pas ya Hervé Luzolo azo assister bisona ya chance na moni wana na mamester yembe pana bino et merci à Faria merci beaucoup Bogo Sanderson na réalisation ya émission bongo na koko dema simabilili tokutani balasima numéro ya sika de la foi TV merci de la foi TV la chaîne chrétienne.